Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Nous sommes à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Nous sommes partout dans le monde à travers votre émission Micro Populaire. Nous vous disons bonjour, bonsoir, selon dépendant de l'ère à laquelle nous nous suivons. Un grand merci déjà à cette grande équipe technique de votre émission Micro Populaire. Là, je vois, et à la prise de visite, un grand merci déjà à Chaco, à la régie finale. Pourquoi pas dire un grand merci également à Mike, à la montage. Grand merci au Dieu de fer, au Dieu d'enfer, au Dieu professionnel. Là, je vois M. Rifin Kisombe, Peselanga Mbote, na Papi Kelly. Papi Kelly Peselanga Mbote, na Rifin Kisombe, parce que Francis Saint-Bleu, c'est là que, bah, abonné à la chaîne, pour être toujours satisfait par rapport à notre manière de faire les choses, par rapport à notre manière de voir les choses. Et je n'oublie pas de dire spécial dédicace à mon sponsor, le sponsor numéro 1 de cette émission, par sa manière de faire les choses, par sa manière d'agir en tout cas. Et comprenez, il s'agit bel et bien de M. Malela, les champions, Malela de London, champion Zaka Kamoko, Malela, les champions, Malela de London. Voilà cette émission, j'ai la dédie spécialement vous, spécial dédicace également à mon général Jeff Makaya, Botata Bilanga, Biona, Biona Katia Dallas, en tout cas, Vena Bango ya Boga. Voilà, question de parler d'actualité politique. Nous sommes là aujourd'hui avec l'homme de Dieu, le prophète John Ngefa. Et vous savez, parce qu'il y a une vérité, il y a bon baraté. Quand le pays va mal, et à l'Obaka, quand le pays va mieux, il y aura toujours un apport dans parce que ça fait aussi partie de leur mission, parce que nous avons basala que l'eau comme sans pour autant a révélé na basal na ba prophète et autres. Voilà. Et John Ngefa a invité na biso elo à qui je dis bonjour prophète John Ngefa. Bonjour monsieur Jackson, nous avons bien pambulayo. Ndenge toloba mamboka lokuma sandelo ezongi pa ya Nzambe. Mais omoni biso to basali na Nzambe, il faut dire la vérité. Eloko ezoboma Congo, bosembo eza te. Eloko ezoboma Congo, ki fanatisme eza makasi. Or que eloko mboka ekende avant, mboka ezokende avant te, mboka ezozonga kaka na nsima. Leso namoni na Rwanda, babimisi bakosala appareil smartphone oyo ezalaki na liboso na ba Chine na ba Japon, bakomi na se na nsima Paul Kagame. Paul Kagame. Et puis bango bazali ata na matière moko ya kosala téléphone te. Matière yango bazwa yango ya cobalt, ezo dépend na biso Kagame yango. Au lieu to raisonner, hein? Mobutu ntango azalaki na ba 1987, tobana se na fiat yango. Lelo Volkswagen. Ba Peugeot ba monter yango awa. Ba monter yango awa, Volkswagen, ba monter na Rwanda. Sikoyo bazwa ba matière yango. C'est ici au Congo. Hein? Eloko tosangana, toyeba. Qu'est-ce qui se fait? Qu'est-ce qui se passe? Mboka lokwa province moko ya Rwanda est dominé par richesse na biso nyonso ekende kuna bato bana ki fanatisme songolo beto yende ye beto kota mboka na kata molimo ya moto bobo. Awa to bandela bana moto na Nzambe topesa prière. Ok, merci beaucoup. Ata na lola totiki émission na boko na yo, yo sungo batela na kati na biso. Ngolo masambelo ezali epai na Nzambe. Eza na bolingo. Moko ako epai na yo na boko pamba te. Napesi je fais pesa mayele. Bwanya oyo akoloba ete epai na yo. Ngai mpe molobeli ya peuple. Naloba kaka bosembo, rien que bosembo mpona kobanga yo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen, na kombo ya Yesu Kristo Masiya. Amen. Nakoya kaka bosembo. Toloba kaka bosembo. Bosembo, rien que bosembo. Lelo oyo, prophète John Ngefa, toza na impression dirait Fatshi Béton et aza aimé. Mais eza na ba calme moko ezouta kaka na entourage na ye. Selon le prophète John Ngefa, na Vital Kamerhe oyo asalaki coalition na président na biso Fatshi, na Jean-Marc Kabundi. Selon nani azosunga Fatshi te par rapport à ba vision na ye oyo aza nango mpona mboka na biso. Omoni, faut dire la vérité. Tshisekedi n'est pas mauvais. Nani discours na ye ndenge marche ezalaka na poto, ba pese question ya bi nakomi na ntango ya konga bato te. On se comprend? Eza na bonne initiative. Même ndenge Fayulu abandaki kosala makambo, soki ezalaki Kabila, bakangaka Fayulu kala kosala makala pe. Ba gaz ezobetama. Ba gaz ezobetama. Donc aza na une bonne initiative. Mais eloko ezoboma Tshisekedi, alliance oyo ya signé ya molili nde ekangi ye. Moyen abima eza te. Na ngonga nyonso akoki korenoncer yango, mais ye bayeka koboya kaka alliance basalaki na Genève. Aye na Nairobi, aboyi yango. Pourquoi akoboya eloko oyo ekopesi avantage te? Jusqu'alors mboka eza toujours enclavé na blocage total, toza na crise politique ekoti ya monene. Alors yo tuninga motuna na Kamere. Moi, je connais Kamere. Kamere ifi azalaki directeur cabinet, azalaki secrétaire général ya PPRD. Babengaki faiseur des rois. Faiseur des rois. Asala wani Kabila abwakaki ya Kabila continue avec ses docteurs, azalaki bato na azalaki dire asalaki Kabila ezalaka chance eloko pamba. Atoke lisusu awa deux, akomaki président ya Assemblée nationale. Toyebi misala Kamere asalaki yango, aza caméléon. Jamais Kamere aye akolinga Félix Tshisekedi akende liboso te, akokale parce qu'il est comme ça, bibaluka baluka. Lelo soki Tshisekedi akutana na Kabila, nani asalaki nani wana? C'était Kamere, ezali Kamere moto abaluka Kabila. Nani? Ezali Kamere. Kabila azalaki soda, abenganaki Kamere, azalaki na chômage to 10 ans, 15 ans. Nde omoni aluki mayele akos'infiltrer, akoti na kati. Bazosunga Tshisekedi te. Ezala Kabundi, Kabundi ali pene bampiaka mpiaka awa kaka Kamere. Kabila abengi bango, apesa bango bajeep, banini, wata bacap de luxe te, baprofesseur bakomi président. Bazali mpe kosunga Tshisekedi te. Soki bakosunga Tshisekedi, soki ya Vital Kamere, ezala Kabundi wa Kabundi, bakoki koteni bapropos bazoloba te. Ba 15 millions ya dollars ekolimwa na kete leta te sans explication te. Bavoyage, président akende bavoyage ekilikili te, oyo mbongo nyonso Kabila atikaki esili. Non, bakoki kosuna kotumbaka baeffigie te, parce que bayebani, parce que bango bakoma na pouvoir. Namona te, monsieur Diefer, parti oyo erégné 18 ans de pouvoir mpe akwei na élection, akomi parti majoritaire, bagouverne su mboka, ezalaka te. Mais ça, c'est baaccord politique, eza yango normal. Non, oui, baaccord politique. Na régime ya Kabila ezalaki souffrance na souffrance. Na régime ya Kabila ezalaki kaka baquelques individu, basusu bambongo bazodondola yango. Na régime mpe ya Tshisekedi, soki le même individu bazodondola, bazorégner, bakabundi, banani, peuple ezozwa eloko te. Alors à quoi sert na yango? Ozomona bayebi bazosala bajeu moko oyo tobengaka yango ya nkema, bayengela nkema, nkema ayengela etafe. Ozomona sikoyo baza kodistraire peuple congolais et pourtant bazolia. Mais bayeba article 64 ekoki kodéloger bango nyonso. Peuple kanda, puissance ya liloba eleki ya lisasi. Peuple bamoni yango na Soudan te, bamoni yango na Algérie te, bamoni yango na Liban te, bamoni yango na Irak te. Nde bakeba makasi, bakeba makasi, parce que alino bazomema biso, monsieur Jeffer, tozomona yango clair te. Mboka ezokende kaka na libongo. Olobi makambo, mboka ezokende na libongo. Tomoni président alobaki yango na discours na asalaki na France. D'ailleurs ezalaki impossible lelo ta mosusu mpe président congolais ke mpe na bamboka neti bafrance, parce que toyebi eza contre oyo bacombattant bazalaka mingi. Mais tomoni Fatshi akei, asali discours ne à l'aise et puis as'expliquer pourquoi azovoyage ebele. Abi neti alobaki mpona Est, aza même prêt à sacrifier vie na ye. Et puis yango abi aza même prêt, s'il faudra asala ata 1 million de voyage mpona kaka koluka kozongisa bainvestisseur na mboka, aza prêt ya kosala yango. Voyage na ye ekute pas plus de 500 millions, mais ye akuti déjà 1 milliard 500 000 na caisse ya l'État. Mabe to malamu, prophète John Ngefa? Akotisi 1 milliard na caisse ya l'État te, parce que voyage azosala, asali 37 voyage na 7 mois. Na voyage moko azwaka 2 millions 700 000 dollars. Calcul fois 37, combien? Eza de mbongo nyonso Kabila atikaki, nyonso ekei mpe akoti na caisse ya l'État. Toboyi te asala bavoyage diplomatique na ye mpona koluka bainvestir, mais Congo akoluka bainvestir te, on a tout. Bango nde bakoya. Mwasi ya malamu ya kitoko aluka mobali te, pesa eloko, ozwa eloko. Kongo na eloko wana, matière première na nyonso. Ok, mwasi ya bien alukaka mobali te, po ayebi ata otiki mobali mosusu akozwa ye. C'est comme Congo, investir nini? Biloko toza na uranium, toza na pétrole, toza na cobalt, toza na zinc, toza na mabele, tozali na forêt, toza na mai, toza na nyonso ezali. Mais bamachine, bausine ya transformation wana, toza na posa nango quand même. Pays oyo ezodéveloppe awa, soki na pétrole pamba. Sénégal aodéveloppe na nguba na pétrole. Soki na Sénégal toza na métro, oke na Sénégal toza na baautorité na kati ya capitale Kinshasa, toza na autorité combien? Toza nde. Basaut-de-mouton ezotongama déjà malembe malembe. Non, monsieur, yoka, po eza na Limete wana, saut-de-mouton Mobutu atika monene, eza eloko ya lelo te. Na Limete, ntango tolekaka wana, soki ozwi poids lourd mpo kasi okende na nini wana, saut-de-mouton likolo nzela, na se nzela. Saut-de-mouton eza eloko ya sika te, Mobutu asalaki yango déjà. Tolingi ayeba social ya bato, atia bavrai salaire social ya bato. Lelo baekole tobanda kofele bakatika, bandi kokanga, ekomi na bagrève. Tolobaki eloko ekosuka na suka, ana mbongo ainvestir yango na kati ya enseignement te, tokosuka na mabe. Ozomona te, tokana na baéchec esi échec. Aa na bonne initiative, mais bato oyo bazosala na baaccord politique oyo asigné na bato ya pelengendu, ya poloso, ya lokuta, oyo eye kobloquer ye, Fatshi ne fera rien. C'est que partant ya mambo lobi wana par rapport ya baaccord, c'est que topesa Jean-Marc Kabund raison nde alobi ke non, soki FCC bameki koluka kozala neti koconstruire comme croc-en-jambe mpona Fatshi, bakofouiller na passé, donc bakobimisa bango makambo nyonso oyo esengaka ntango mosusu balivrer bango na CPI. Bakolivrer bango ndenge nini? Jean-Marc Kabundi atika kotia bato na baerreur. Moi, j'ai vu Jean-Marc Kabundi na kuna na Kingakati, République de Nsele, capitale Kingakati, hein? Et président, c'est Chinaram. Joseph Kabila. Joseph Kabila. République démocratique du Congo, capitale Kinshasa, président, c'est Tshisekedi. Toza na deux états oyo, deux états, hein? Vatican ezali un état dans un état. Mais tozalaka na République démocratique du Congo, toza état moko souverain, président kaka moko. Réunion nyonso esamelaka Kingakati, président moko, Tshisekedi. Ezo Tshisekedi acontrôle parlement, aza contrôle Sénat, aza contrôle bagouverneur provinciaux, aza contrôle bainstitution. Tshisekedi asimbi justice, Tshisekedi asimbi ministre affaires intérieures, asimbi ministre affaires de décentralisation, asimbi affaires défense nationale, asimbi économie. Même soki moto asimbi biloko, c'est lui qui dirige. Asimbi biloko tuna maboko, c'est lui qui dirige. À tout moment akobimisa mabe koti na mboka. Nati président abimaka bo abisi ministre ya défense na ye na bagénéraux: pas d'entrée, pas de sortie. Avi okita te, coup d'état esalemi, oyebi yango te. Tshisekedi ana armée, bagénéraux nyonso Kabila atiki, bacolonel tout ya Kabila. Anommé combien de généraux? Est ce que asali mise en place ya bagénéraux? Achange bango position, achange nani? Ozomonaka pays eza na bakoro basigné ya kolmo mabe. Et puis, ce qui est plus grave, na kati na Na accord na bango. Non, député awa na nini, parlement, Jani. Jani Mabunda. Jani, non, Jani, Kabila akomi mokonzi ya département ya défense nationale na kati ya parlement. Azo contrôler même chef d'état major général, azo contrôler tous les généraux. Ozomonaka Kabila ekotinga bandeko na ye, zwa ye kuna mpona soki guerre ya bimi, akotisa bato, bakota, bazwa kote ya Katanga nyonso, bakotola yango. Ozomona te, c'est Kabila qui règne. Peuple congolais elobi boye: Jean-Marc Kabundi atika kotia peuple congolais na baerreur. UDPS a monene te, base yango kaka moke boye. UDPS aki monene ntango Tshisekedi azalaki, parce que UDPS ekomi ya Kabundi, UDPS ya Tshisekedi, ya Kibasa, ya Maliba, ya papa oyo nani, Mbwekeme, ya papa mosusu. Baza ebele ebele, bakomi moke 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 moke, baza bango so ndenge moko te. Mwa base oyo ya moke oleka nini, metone ndenge kopesa mboka, ekoningisa mboka. C'est que toloba, prophète John Ngefa, par rapport à l'idée na, c'est que ba UDPS plus ezokoma ebele, plus bazokombien na kofragiliser mpe pouvoir ya Fatshi. Epe bakoma ebele, baopana soki bango tout basangani, Fatshi vient en force et peuple basimane. Nous disons, Tshisekedi boye: peuple akonta na yo, boma alliance, peuple akozwa nsima na yo. Oka Kabila na bato na ye bameki, tokotia article 64 ya constitution mpe peuple akorécupérer pouvoir na ye. Toi, tu restes, toke na transition. Mais ntango ozobaki no, Jean-Marc Kabund azoconduire Fatshi na erreur quelque part, ntango mosusu yo oyebi te, parce que apesaki même exemple ya koillustrer ke non, soki bacontinue, bakosala neti ndenge ezalaki na Jacob Zuma na Afrique du Sud, et puis nde ezalaki na Edouard Santos, par rapport que non, juste après, bana nyonso bakomaki na problème na justice. Soki bacontinue, monsieur, faut dire la vérité. Moi, suis un homme de Dieu. J'ai vu Kabundi, moi, na Kingakati, na cheval, na Ruberwa, Na Kamerhe, na Mende, na baviolence oyo bana cheval na pouvoir, nde ezalaka elengi boye. Bayebaki eloko banégocie na Kingakati. Atika koembrouiller bato. Peuple congolais, bana mike na ye te. C'est nous qui souffre, eza bakabundi wana te. Babolo nde bazobola yango. Saint Pierre atelema Saint Paul, Saint Paul atelema Saint Pierre, bango te eloko moko te. Mais ntango bazogouverne mboka, ezali na FCC na CACH bagouverne mboka. Soki baréussi, bango tu baréussi. Soki baéchoué, bango tu baéchoué. Mais politique oyo basangani ya politique ya poloso, donc bakosala tout UDP FC CACH ekweya. Yango tozomona bablocage total. Mpona 2023 baza mpe na discours. Baza na discours mpe ya kosala. Omoni yango nde ozokende. Est ce que tokoma 2023 awa? Kabundi alobaki FCC ekorépondre. Alobi soki bomeki, tokorépondre bino ya bainstitution. Basengi na départ ya Kabundi, basala motion de défiance, Kabundi doit partir. A yango, parce que akokende mpo bazali majorité. So bakende na vote, Kabundi part. Ndenge baprotege Doli Makambo. Ndenge ministre oyo abomisi. Abomisi age oyo, docteur wana, baprotege ye. E Mike Mukebayi, yo azopololo na boloko, bango bavandi. Ayeba yango. Ya mibale, bakoloba comptage de voix. Tozonga na CENI, parce que babandi koloba nde baza toka na comptage de voix. Na comptage de voix nde nazwaki ye, ayeba yango, banégociaki yango. Ya misato, comptage de voix, bakei pa bazongi na motion de défiance oyo bakole Tshisekedi asali, oyo apousse nini ya Uganda mpo afuta biso mbongo akende liboso. Déjà article 64 ya constitution elobi haute trahison, président aza démissionnaire. Ozomona, ya minei, mpona kosukisa kati na bango, ntango deux chambres esangani, bango bamajoritaire bakamati dossier wana, apesaka na Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle, ye nde investiki président de la République, ye mpe akoinvalide ye sur le champ. Aventure ekosalema na Congo ndenge esalemaki na Soudan, bokomona yango. Jean-Marc Kabundi atika biloba aloba, parce que secret eyebani, toyebi makambo eleki na mboka oyo mpe ndenge ezokende. Na 2006, c'est Bemba moto azwaki Kabila ye na masasi papapaka na CENI na bango. Kabila ake exil, nani, Bemba ake exil. 2011, moto azwaki papa Tshisekedi oyo asur Kabila ye papa akangi na Limete, boloko, résidence papa papa te, papa ndenge akufi. 2018, toyi moto azwaki ezalaki Fayulu. Ale, Kabila ye atie Tshisekedi, accord na bango bazocontinue, mais bafanda kimia. Galate 6 elobi seke, elobi boye: ce que l'homme aura semé, il moissonnera. Ayebaki te makambo basignaki accord ekokomisela mboka na chaos, mboka na chaos ya bainstitution politique, mboka ezali bloqué, hein? FCC a bloqué. Et puis na maloba, bakabundi bazoyeba te nani apesi bango pouvoir. Eza peuple te moto apesi Jean-Marc Kabundi, ezali nani? Prophète Ngefa, soki mboka eza bloqué, c'est que eza bloqué na système politique, mais sur le plan système gouvernemental, mboka ezokende bien, parce que population nyonso to peuple nyonso baza bongo na nsima ya président Félix Tshisekedi. Nani ayebi si yo boye? Boketo asali manifestation kuna ndenge discours omoni Boketo asali kuna te, drapeau mp, nkombo ya Mobutu, nalandi bainjile bazofinga yango, esalimi na France, batumimi bacamion. Pourquoi Boketo bazosala yango na bodombo? Bazosala yango parce que Tshisekedi boma accord wana. Ntango ye azoboma accord wana te, biso to peuple aza na raison te. Toyebi eloko nizoleka. Bato lokola bamende oyo babomi, ils sont libres. Auti voyage moko parlementaire États-Unis, azongi. Les jours babomi bato, bafosse commune, baza babombani, basénateur, baparlementaire. Ntambo Mwambo azali président ya Sénat, ntango azalaki na rebelle na RCD, abombardaki avion moko ya bacommerçant. Aza na badossier internationaux na CPI, ils sont là. Yo ndii bato wana bakotika Tshisekedi mpenza évolue bien, aévolue bien? Non, alors biloko na mindele bazozela yango, bakosede bango nde na biso kosede yango. Tobimisi rébellion, un général qui n'est pas pas premier ministre mais ministre ya défense te, azopropose makambo affaire chef d'état soit disons élu, mpe bakangi ye te. Doli Makambo azoboma un médecin, bazotika ye libre, mais Mike alobaka koloba a député en fonction, babwakela Makala lelo. Deux poids, deux mesures. So par c'est que toza na état de droit. État de droit eza te, parce que état de droit, celui qui a tué, il doit être arrêté, hein? Doli Makambo oyo avandi oyo mpo moto FCC intouchable, bamende bango oyo bato FCC intouchable, bacrime contre l'humanité esalemi na bato FCC intouchable, hein? Oyo kaka Mike alobaka koloba boye pa yo na Makala lelo. Article 12 ya constitution elobi: tout Congolais sont égaux devant la loi. Toza na deux poids et deux mesures. Bamike Kabundi batika koembrouiller peuple, parce qu'il y a quelque chose qui se prépare. Tokeba, scénario ya Sassou na Lisuba ekokotela biso et vous le verrez. Par là, prophète John Ngefa, par rapport à exemple nyonso illustré awa, est na niveau oyo tokomi oyo, est ce corrompre mariage wana entre FCC na CACH, est ce que eza possible? Eza na baconséquence moko? Conséquence ezali, c'est la guerre. Conséquence ezoluka guerre ezali parce que barompre yango. Eloko liboso, il faut akanga Kabila. Nani akanga Kabila? Faut bakanga Kabila, il faut akanga bameni, il faut akanga banemi, il faut akanga bato wana nyonso bakima baexil politique. Nani akokanga bango? Parce que Kabila ya contrôle armée, Kabila a des généraux, il a des colonels, aza na nyonso asimbi na maboko na ye. Il y aurait des conséquences graves, c'est la guerre. Ebandi na Est, bazosala prestation de serment na nkombo ya Kabila. Nakomi na nini kuna. Na côté ya Katanga kuna bazotuma bifichier, bachef de l'État oyoki yango te. Moyage ezali kuna, eza banani, troupe ezobanda sur la place, babérets rouges babimi, bafourni babimi, biloko baministre privé basalaki na Brazzaville avant guerre se déclencher, ekomi na Congo. Il y a quelque chose de mauvais qui se prépare. Bato baréveiller, Tshisekedi se réveiller. Il est chef de l'État, c'est garant de la nation, aza na position ya chef de l'État. Soki te, mabe ezali. Oyebi cour constitutionnel wana, ntango basalaka baku wana, badestitue motu mpe basangi arrestation immédiate, arrestation immédiate na prison, nde basalaki na Morsisisi na kati. Nyonso bakanga nani? Président Félix? Bakokanga soki adestitue bango, l'arrête. Cour constitutionnel apesi directement, on s'arrête. Mais Sisi asalaki yango, basalaki président Sisi asali frère musulman wana na Égypte te, akufi na boloko te. Mais oui, et puis asali réforme na cour constitutionnelle te. Oyo bato Kabila atikaki, oyo basali kaka bango batikali, mais rien danger. Donc, dans un premier temps, il faudrait que chef de l'État Fatshi et amekosala no réforme réforme ya bainstitution publique nyonso. Efasala yango, mais akosala yango te parce que il ne commande pas seul. FCC azwi mpunga, atia yango liboso, mokato akangi, eye bloqué. Voilà, c'est que toujours dans la même ligne wana, tout ce que to saluer d'ailleurs démarche oyo tomonaki ndeko na biso Claudia Lubaya alobaki que non, il faudrait que basala révision ya constitution. C'est que na angle wana mpe ekosunga mpe ta mosusu Fatshi mpe ameka mpe kosurpasse bacroc-en-jambe mosusu ezokomela ye. Monsieur journaliste, soki bakochanger constitution mpo bafavoriser Kabila akɔta na 2023, po article 168 ya constitution elobi boye: soki président ya République azali sénateur rompu, dans 7 jours il faut arenoncer, akoma monsieur libre mpona 2023 asala akɔta oyo. Mais jusqu'alors, hein, monsieur Kabila s'est renoncé te, il est toujours président en vie. Ça montre quoi? Sénateur en vie, ça montre quoi? 2023 akosala te, ta wana akosala yango te. Et puis un chef de l'État, soki oza même militaire, avo participer, il faut koma civil. Asala yango déjà, mais oyo alongoli yango, ça montre quoi? Mpo baprépare kuna bango, Janine Mabunda nde moto azali présidente ya kati ya parlement, bakotouche constitution. Et so bamoni esimbi te, bakosala constitution, bakotouche article oyo, élection koma direct. Donc badéputé bavote bachef de l'État, non peuple. Donc danger vu que bango baza majoritaire. Baza majoritaire, bakotia Kabila. Ozomona indirect bakozala nini, direct ekozala nini? Biso tovote badéputé, badéputé bavote chef de l'État. C'est eloko eza na Afrique du Sud, eza mpe na bamboka nyonso bango bakosala. Na États-Unis mpe ezalaka bongo avant bachange yango. Bachange yango, ekosimba te parce que plan ya bango baye na yango wana ya kochanger constitution. Voilà, en tout cas merci beaucoup, prophète John Ngefa. Tokoki nyonso déjà kokende na koshite. Et question moko oyo tomona yango d'ailleurs, ntango ezalaka déjà na pouvoir ya Kabila, toyebaka nungunungu moke soki ebimi, omona Lambert Mende Omalanga aleki adéfendre. Soki Kabila bafungi, batouche boye, Lambert Mende aleki alobi. Mais tomoni crash eleki esalemi awa, mutu moko te alobeli. Tomoni makambo ya 15 millions eleki awa, tomoni ni bato ya FCC baleka te neti baLambert Mende balobela yango, étant donné que baza en coalition. Selon ce que mayele wana mabe wana bazoluka bapréparer déjà discours oyo bakoluka koruiner Fatshi na 2023. Pelengenu si pelengenu, on a vu que Kabila lepe mwa likambo ebimi, Didier Mumengi aleki na TV: peuple, barebelles bakoti, bakati courant, peuple, mbongo eza te, mais tokodébrouiller. Peuple, c'est comme la même bene, un véritable ministre ya information, un défenseur. Un défenseur. Un défenseur ya Mais azosala yango te, pourquoi na Akosala Fatshi? te parce que Fatshi ne baza accord te, hein? Jolino batie ye wana oyo abengaka mpena lifobo, lifoba, lifobo, il ne parle pas eloko te. Ministre yango information na ye, porte parole gouvernement oyo toyebi te qu'est-ce qu'il nous faut. Et puis la présidence, bazali mpena bajournaliste ya solo solo ya presse ko bakudula Kasongo te. Ya sentiment. Sentiment. Présidence kutu bainformation eyokanaka te, bakudula Kasongo lokola bato lokola baMende Omalanga baza te. 15 millions ekei kaka boye, bamobulu oyo rien. Sikoyo bato baza rien nini? FCC, parce que baza baMende Omalanga, bazali na moto lokola oyo professeur Nemi, bazali lokola moto lokola oyo OCC wana, seki wana porte parole majorité, azali koloba. Mais côté ya Tshisekedi eloko te, kaka Kabundi. Soki ale fufu te, atondi, ayi kokosa bato badiscours moko oyo ezanga ntina. Bazomona bazoprépare chef na ye mabe, il est là, bakoboma. Bakoboma coalition ya ndenge nini? Soki osalisa elikopa na bandoki ya kolia yo. Yele santale, yo nde kundo okokbolololo. Voilà, en tout cas, merci beaucoup, prophète John Ngefa. Tokomi na suka, mais question moko ya suka, tolandaka discours moko ya ndeko Kabila, alobaka aya na pouvoir neti soda, akobima mpe lokola soda. Est ce que ezalaka message fort moko te oyo mosusu faki totenir yango en compte sur le plan politique? Parce que déjà makambo ndenge ekomi kokende boye, mosusu osengaka il faut babimisa ye mpe na ndenge basoda bakendaka na pouvoir to ndenge. Mais eza inutile, parce que Kabila alata yo mona Kabila bilamba civil, bateni abimi na bakaki wana kaka militaire. Jusqu'à là azalaki militaire. Baza koprépare eloko moko. Nazongi soki koloba eloko oyo, histoire ya Brazzaville, Sassou c'est un militaire, lisusu bakɔtaki civil et puis Sassou avandaki te, lisusu akei na mboka na ye oyo. C'est comme Kabila atiki capitale, akei na Kingakati. Pourquoi akei na Katanga kovanda te? Akei na Kivu te, aponi kaka Kingakati mpona face à face bamona, hein? Et puis baréunion moko butu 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 ezosalema na bagénéraux batutu mikolo nyonso, bazoprépare likambo. Omoni ntango ebandaki discussion kaka Sassou na Lisubabo, armée etelemi, Sassou abimisi armée na ye Cobra. Cobra abimisi baninja, babimi kolera, abimi trouble ebandi, minduki ekei kpupu. 6 mois baye kobengana Lisuba parce que aza civil. Tshisekedi aza civil, hein? Mais soki peuple asima na ye abomi accord, c'est que je te dis en tant qu'un homme de Dieu, hein? Oyebi Somme 33 verset 10, Proverbe 33 verset 10 : ce n'est pas une grande armée qui sauve les rois, hein? Hein? Et Somme elobi na biso 127 verset 2 : si Dieu ne protège pas, ce qui protège en vain. En vain. Ozoka yango, mokanda na Nzambe ezoloba boye. Akasa basoda wana, basoda ya Kabila, garde présidentielle ya Bamure ya Kabila, entourage ya Kabila. Kabila bai 18, ayebi baplan nyonso wana. Se Nzambe nde azobatela ye. À tout moment bakobengana Tshisekedi kwa mwana moke. Bakei ndenge abimaka, bokozonga lisusu te, sili. C'est que deux mandats mpona Fatshi ezala impossible. Ezali impossible, eza mandat moko osilisa te. Nayebi yo lelo oyo lokwa trouble ebandi, nayebi so yango. Oyebi, nayebi so eloko moko: batrompaka bato, batrompaka conscience ya bato te, hein? Oyebi Esaïe 47 verset 7, Nzambe alobi boye : « Je donne la lumière, je donne les ténèbres, je donne la prospérité, je donne la diversité, yiki yiki. C'est moi Dieu qui fait toutes ces choses. » Voilà, merci. Omoni yiki yiki tokende nango, hein? Ekobontela biso frondondo geste lui-même nasuki wana. Merci beaucoup, prophète John Gefa. Et s'il faudrait que ba retenir quelque chose na passage na yo na émission na biso Micro Populaire et na bato nyonso balandi, na bana Nzambe nyonso, et puis na bato nyonso balingaka bon politique de bonne gouvernance, oloba nini mpona bango? Et puis message moko mpe na président na biso Fatshi, parce que alandaka mpe émission mpe na chaîne oyo mingi. Politique ya bonne gouvernance eza te, parce que Tshisekedi peut faire quelque chose de bon, mais azali déjà akangami na bato ya ngotobobo na poloso. Mais tobondela mingi mpona chef de l'État. Biti na biso ezalaki boye: Rwandais alongwa liboso na mboka, ezala Fayulu, ezala Bemba, ezala Tshisekedi. Bana mboka, lokola Tshisekedi mwana ya mboka, na malamu na mabe, on va lui soutenir. Évidemment. Hein? Il faut kosoutenir, parce que oka Tshisekedi akei, frère, Barwandais ya mino esala oyo kaka bizima kala ta mino kaka bitate ya biso babenga baba. En tout cas ta izina kata ta ina izina kala ya rwandais ta ya mino na bango, c'est grave. Na Barugweza, Barugwera, tout ekozala grave, parce que un Rwandais akoya, Tutsi akoya, tokoti na esclavage. Peuple aza nsima Tshisekedi. Et puis peuple bala nsima Tshisekedi, il faut président aboma corps wana, alanda badiscours ya Bakabundi te. Alobi babengelaki na kati, akei, balesi ye ndakala nye, akei boye. Et puis bazokosa président yango. Nalobaki ete nangai kokuta na chef de l'État, tosula biso na ye. Ngai nakutani na Fayulu, je l'ai dit à Fayulu : « C'est ton frère, soki abengi yo, bokende kosolola mpo na honneur ya Congo. » Pilate na Kaïphe bandaki kosolola te. Pilate azalaki juif, Kaïphe azalaki, Pilate azalaki romain, Kaïphe azalaki romain, azalaki juif. Mais ntango ekomi na liwa ya Yesu, basanganaki, bayokanaki mpo Yesu akufa. C'est comme le Congo. J'ai dit à Fayulu, Fayulu azoyoka nga, pour l'intérêt des Congolais, ah, bosolola bana mboka. Mpo na nga, baprophète nyonso Tshisekedi ayambi bango, bakei koluka eloko, pesa eloko, ozwa eloko, oyoki. Nakosunga ye na biso mibale. Tala mokanda na Nzambe. Yo osambelaka te, tala, tala, tala. Mais pasteur ya Tshisekedi azosunga ye te, azoliaka bambongo na, azosunga ye te. Le pays est en danger. Coup d'état constitutionnel, élimination physique ya chef de l'État, conséquence ezalaka na mboka ya grave, ya grave, ya grave, ya grave. Ntango ye mwana mboka aza boye, badongolo miso bakosepela yango te. Kabila azalaki 19 ans de pouvoir, 18 ans, atiki biso toroiti, atiki biso bamétro, atikeli biso eloko te. Me atika moninga asala ya ye, akangi ye mbamba mokole mokato. Mais sikoyo tokosuka ndenge nini? Napesi message ya paix oyo Hébreu 14 12 14 elobi: cherchez la paix avec tous, sans laquelle, avec la sanctification, sans laquelle personne ne peut voir Dieu. Eza message oyo nga napesi yango wana. Mais message lisusu na kati na mokanda na Jean 14 verset 6, Jésus Christ est le chemin, la vie et la vérité. Toloba vérité mpo na mboka oyo mpe tosunga. E mosusu na bisika bango ezali na Proverbe 10 verset 12: l'amour couvre toutes les fautes. Soki tosali mboka na rancune, na boyokani te, mboka oyo ekopanzana mpe kokenda, parce que tomoni baétat faible. Na constitution ya ONU, état faible bakabolaka bamboka yango. Guinée ezalaki mboka moko, ekoma Guinée Bissau, Guinée Conakry, Guinée équatoriale, Guinée ya banguba na bangibe ya bafufu. Ok, Guinée, Guinée, Guinée. Lelo oyo Soudan ezalaki mboka moko, tokomi na Soudan du Sud, capitale Juba, et puis tokomi na Soudan, capitale Conakry, capitale Khartoum. Nde tozomona bayebi baétat faible. Soki otangi na mwana ya poto, otangi na université, obi: tu peux me citer un pays état faible? Ba Congo démocratique. Congo démocratique. Soki otangi mwana mwa poto eza États-Unis, obi: tu peux me citer la capitale plus sale du monde? Babi Kinshasa. Okoki na question mpe na champion. Tozokende wapi? Kinshasa la belle, Kinshasa na barichesse nyonso, un pays béni. Pourquoi tokozwa badirigeant malamu bakoyeba peuple congolais te? C'est notre, ezali neti na biso, eza tokoti na pouvoir te. Monsieur, tolongwanaki fanatisme lokola Jacques chapitre 2 verset 19. Fatshi béton, Fatshi béton, oui, Fatshi béton, mais Kabila shuna rambo ye béton, Kabila shuna rambo. Merci beaucoup, prophète Ngefa. Mais est-ce que oyebi lance roquette epanzaka béton? Oyebi B50 babombelanga epanzaka béton? Batia biso na kati na pelengendu te. Tolingi mboka wana jefere. Biso tobundi mpo na mboka oyo. Biso na bino tobundi. Tu étais jeune, moi je te connais. Tititi tokomi mokolo boye à cause ya mboka oyo. Mais olongi obénéficie nango. Toi, tu es licencié, tu peux être ministre information. Est ce que kozwango mokolo nini? Bakotiota conseil moko na cabinet information, bakopesa mokolo. Vous êtes un intellectuel. Mboka etambolaka na basentiment te. Mpo na osoutenaki moto boye, parti béton to Kabila shina rambu, bakamati batie conseil moto, un conseil ya ministre abi français te, un général ayebi eloko te, colonel koloba te wabi ye mpika awa yo mofukanga mofinga munya. Mais français eke wapi? Ozomona, tozoboya baantivaleur bamema mboka. Soki baantivaleur bazomema mboka, mboka wana edéveloppaka te. Ndeko na ngai, nasuki wana. Voilà, merci. Opesi contact na yo, si possible, mpona nyonso aza mposa akota en contact na prophète John Ngefa. Moto akopesa contact na ngai. Et puis Jean 13 34, Yesu alobi: je vous donne le commandement nouveau, aimez-vous les uns les autres. Tolinga Congo okola mboka nyonso. Soki tolinga Congo, tokomona bilima ngoto bobo te. Soki olingi ozwa ngai spirituellement, physiquement, mpo na ide yo nasolo na yo, okobenga ngai. Babotoli eloko, toza baavocat chrétien oyo tokolanda likambo no mpe tokozwa makambo spirituel. WhatsApp 00243 89 610 49 41. Tokozwa mpe lisusu 00243 81 807 26 78. Mpe tokozwa lisusu na 00241 99 99 42 937. Mpo ya mbote napesi papa Ngefa na kati na Genève, oyo aleki mibali nyonso na kitoko na kolata, Nkolo apambola ye. Napesi mama na ngai bato ndoko Itojo Ngefa, oyo aleki basi nyonso na kitoko, aleki me mama Maria, Santu Maria na kitoko. Oui, mais Yesu ayebi mama nende abotaka kitoko. Ngai mama na ngai mpe aleki bango, aleki tu na bakonzi oyo tu baza na basi na bango tu. Mama na ngai, Nzambe apambola ye. Topesi mbote lisusu na yo moko Jeffer. Merci. Ngai malgré oleli to ya mbwa na fufu, okima ngai po cokoli, opesa eloko, ozwa eloko. Jeffer akimi ngai mpona pesa eloko, ozwa eloko, mais azaka petit na ngai, ngonga nyonso aza journaliste intelligent. Nakoyamba ye, bilili ekokende. Kola pambola ye, bato bakosuteli bango bangoli. Kola pambola yo. Et puis napesi mbote na grand partenaire na ngai, Mami Bolumbu Bomolo, ye nde mwelo na kati na Anvers. Kola pambola ye. Mpe mare Niki, tikala si tata mibale, petit na ngai, mare Niki, mare de la nation, oyo service décoration mpe na traiteur na ville ya Nate oyo congolaise. Ye wana yoka mpimbo ya liboke o azosala maboke, azosala mpimbo ya liboke na ordinateur. Jefer, nakoinviter yo. Jefer, mama wana, Nzambe apambola yo. Oyebi aza na Nati kuna, petit na ngai abi papa Sinoka abeti bo na telefone, mpimbo pene ya ntuka na liboke. Ah, mami yo pena Niki oyo mare de la nation, olekisi. Tikala soki tata mibale te, Jefer ya congolais, bandeko na ngai. Bon, eza ngonga likambo mpe te. Napesi lisusu mbote na Papi Ngefa, Nzambe apambola yo na kati na Zurich. Mpe mbote ya suka nazopesa na millionnaire milliardaire, tobenge pape ya Congo, Sonika afuta te, oyo tobengi ye Egaisola, tobengi ye Grand Chokolilo, mwana ekanga 6600 volt, kanga koningana ntula be ngai Sokoko, Lora Sokoko, ye nde suka wana, futur président 2023. Akoya nde na mbongo na ye, akoya mpiaka te. Baprésident mpiaka bayibaka kaka. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était là le prophète John Ngefa, question de parler d'actualité politique de notre pays. Voilà pourquoi et nous l'avons réussi. Grand merci déjà à cette grande équipe de votre émission Micro Populaire. Grand merci à chaque à la prise de vie. Et pourquoi pas dire un grand merci déjà à la régie finale. Là, je vois Mike. Et sans oublier les dieux de fer, les dieux très professionnels. Mais c'est Rifin qui sombe, Pessilanga Papi Kelly. Papi Kelly également, Pessilanga Rifin qui sombe. Sans oublier les sponsors numéro 1 de cette émission, parce que cette émission, je la dédie spécialement à toi, monsieur Malela de London, le champion, Malela, les champions, en tout cas, spécial dédicace à vous. Sans oublier mon général Jeff Makayabo, Tata Bilanga, Biona, Biona Katia Dallas, Vena Bango ya Bogar. En tout cas, moi, c'est votre humble serviteur Jafar Mikoting. D'ici là, portez votre mieux. Quant à moi, je vous dis merci et bye. Bye. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé.